Ayebisa nga bongo. Lobi na yango nalandaka nzete ya mbila, na expliquer nzete ya mbila. Mwasi na yo expliquer nga boye na boye na boye. Boye na boye boye na boye. Bakisi oyo bosimbi na ye, respecter yango boye na boye na boye na boye. Osi okoti. Osi okoti ba nzela na yo. Ba nzela yango nga nayebi te. Mais mwasi na yo expliquer nga ke bosinye ba pacte. Leki na nga. Zala ekenge. Nzete ya mbila tomboka wana abima akenda. Akenda kolanda mwasi na ye na ndako kuna. Lobi nango boye namoni nzete aya na la Camerounaise tofandi toomela bière na ba petit na nga ba fiston bonheur. Abanda kaka kobanda komanke ngai komanke ngai mpo na nini mwasi na ye a explique nga ba verite na ye. Siko eye kotombe ndenge nini? Eye kotombe ke nasilika na beta nzete ya mbila molangi na mutu azoka nzete ya mbila akangisa ngai. Nabima na ba minuit mpo na mwasi na ngai oyo asalaka na Lutuli House. Nabima na ba minuit, bato tu nyonso bayebi kuna. Nabimi nake na ngai ndako. Alors bato ba comprenaki te ke nini et le pourquoi. Ba comprenaki te nini ezoleka. Mais ba ebele ba master na nga ba condamna ngai ya ba condamna nga fort. Autant plus que petit azalaki déjà ya ko sacrifier vie na ye. Alors moto ya liboso akendaki kobebisa eza mère na ye oyo aboti ye, ake kokomisa mère na ye liboma. Taka mama oyo aboti yo, okomisi ye liboma. Oke kolanda mwasi na yo oyo alatisaki yo bague wana, signature wana, bolie papa na ye. Boye kolanda leki na ye ya mwasi na yo, bolie ye. Olanda grand frère na yo sikoyo, olia ye sikoyo touche. Batindi yo sikoyo okende odobe pede. Alors nde makambo bozoyebisa nga na naboya koloba yango wana. Nde makambo oyo bozoyebisa nga ke koloba yango te, kopanza te, boye na boye. Pourquoi bozomema mwana moke, bomemi mwana moke, boke na ye kokende koluka bambongo ya bakisi. Biso to na Afrique du Sud wana tosimbi bambongo, tosombi bamituka, bamituka na ngai eza ti lelo. Malgré bozoloba ba n'importe quoi, ateka ezalaki ya mwasi, ezalaki boye na boye, eza ya mwasi, mwana na ngai na lupango azosokola yango ti lelo, mituka na ngai tu nyonso ezali ti lelo, mituka na ngai nyonso. Oh, volume eza na se, Ricky Michola. Ah, volume eza likolo. Ouais. Nzete lobi toke na ye na eh, komona ngo nini nde na explique bino nono wana na butu nde natikaki ke maîtresse aya priele ye azotake maîtresse biloko mwa ndenge wana bakende na bima na bima wana batiki ye bamasta totemi libanda tozeli bazeli ye prière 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 bato abima na basambela ya solo hein prière prière babwaki bamai balobi basali baprière donc nzete mpena akwei abaluki milimo elobi lobi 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 nzete azongi normal nzete akomi oyamba ba master o merci na oyo bosali akomi senga bato ba merci par après ye moko alobi o te pasteur na minute oyo ya na biloko eza na ndako na nga le même makambo Pamela alobi lelo Pamela abengi bato ayebisi biso mpe bongo le même makambo mpe nzete remember nayebisaki yo lobi ke ayebisaki eh, Batista eza na biloko mo Pamela atiki na ndako eh. Nde alobi ke eh, eza na biloko mo eza na ndako na nga pasteur il faut tokende na ndako bokende koprier mpe biloko wana ebima na basprit eza na ndako bapasteur mpe bafuti tozwi bakarbia batietietietie bamituka tolandani ti ndako na ye bakomi kuna prière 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 alobi so basecret mosusu comprendre Pamela apesa de, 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 de bato na famille na bango mpo na makambo ya nzete ocomprendre nzete faka apesa mpe tour na ye nzete nde akopesa te nzete lobi abandi kokangela grand frère na ye na miso ya bamaster na miso ya bato tu nyonso mpo na yo mpo na boya kopesa yo na mama yango ngai na osibir makambo oyo comprendre nzete abandi koloba wana lobi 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 babalanisa bango na eglise oyo belge amemaki ye babalanisa bango bablijaki fa balana na mondele moko boye na kati ya eglise wana comprendre donc bapede kua babalanaki ye aza mwasi mondele na mobali Pamela ayebi makambo wana ozomona donc. Elongwe wana eh, olala na ndako kasi baprie akomi bien, ayambi bamasta, asengi bamaître bamasta bamerci, ayebisi kutu église wana nondo ya mpo na bino, so nazwi mbongo na support bino vraiment. En tout cas achange mpe bilamba, sokoli, babimi. Lala na ndako te, na olala na ndako ya te, ya jamais ana olala te, funa kelala libanda. Abimi libanda, osafat ko ebukile Yuve Hotel ba 20 heures na baye na Yuve Hotel kaka awa, oh Yuve Hotel ka moko baye na Yuve Hotel awa, babi bakokoma, bakomi ka na porte, nzeta banimi mbangu mbangu, grand frère nalandi, balandi ye ti bakekangi na roki, botika ngai, abandi mama trouble kobundisa de Yesu, babi ye plus pire koleka nde ezalaki. Ale mbala moko bamasa bamoni ke show eza te, église bapasteur da batikali, donc totikeli na police, lobi bo toke memi na église. Bamasta batiki na église ti batiki na police station ya Yovila, baexplike police no te motu ameli masanga langwe, mais il faut bobomba ye nanu mpo lobi na ntongo tozwa ye, mpo azolinga adriving driving drive eza mabe, aoke mosika, akosala baaccident, bobomba ye lobi tozwa ye. Baye batiki ye wana na police station. Na ntongo police station efongoli ye, nzete abimi. Depuis nzete abimaki ti sikoyo nzete azomonana te, akoti balabala, aza makolo ngulu, aza toxini. Donc nzete banda banda otambola, pasteur Mobiala ya Benzivale amoni ye na Benzivale na parc ya 6e na esika Mansa akufaki. Pasteur Mobiala azwi ye, amemi malembe malembe ti na église na ye. Pasteur Mobiala azopriele ye boye, nzete asiliki, abandi beta pasteur Mobiala makofi, banda kobundisa pasteur Mobiala, banda kobamba batevi, bamba milangi. Pasteur Mobiala mpe azalaki ye moko, aza na choix te, atiki nzete akende, nzete akei ti sikoyo sans suite. Bamasta batamboli, totamboli bongo, tobengani, toluki ye partout, baville banini, place nyonso tokomona, tomoni nzete te. Sans suite. To présence communication na bato oyo akomona nzete na nzela, toyokani ko totya biso nyonso nzete na bastati de façon ke bato bazwa banimero, moto mosusu akomona ye abengi, ezala direct mpo toke ezwa ye. Donc information eza ndenge wana. Ouais, vie na nga sende tout boni esh vie nazoyebisa yo mystique petit nzete liboma, donc liboma pene ya liboma liboma, donc alobi azomonaka bato so bato bazolobelaka ye, donc mystique. Lobi totikaki ye na hôpital, totiki ye na hôpital, mais lelo na ntongo bazoyebisa biso na hôpital ke akimi, akimi na hôpital lelo na ntongo. Nde kaka ayobi kaka bato soki liboma eza, me akobosana ndako te. Nde awuti Jamestown makolo ti Besval, na Besval nde bamoni esiko bakangi ye, solution eza te, baki otika ye na église. Yango tozobongama kutu tokende so toyeba soki ekozala ndenge nini. Donc mawa trop, mpasi na motema. Na 7 heures juste, bato baza na église catholique eza en face ya baepo, bataka petit wana akoti na badra ya hôpital, ata single na pantalon moko boye. Sikoyo bapeti oyo bazalaka liboso ya baka toussaint wa kala wana bamoni ne nzete oganga: "Please, I need help, I need to confess, I need to confess." Quelque bato babotiaki, ozolanda, quelque bato babotie botie bapapa wana libanda, bamaîtrise. Bon, suite no eyebani te, bango babengi bengi biso, ozomona. Bon, nayebi te soki nde bazolobaki bakende soki wapi, mais information liboso yango wana, balukeli pasteur mo aconfesse na mon cher, tamoso akoma free.